Fabregas nayebi nzembo na ya madote la métisse noire nayebi ba répertoire na ye congolais totikana ara kofinga tokoma soudé lokola ba chinois lokola ba juif tokomata papa nga ata ennemi na nga mbongo papa nga naza boye bilombo okumisa fachi donc nyoso to ezala Fabregas nalingaka ye nayokaka misiki na ye me makambo na ye ekosala nga mpasi esalinga mpona profite mpo mutu na mutu aza na idole na ye mais papa bazalaka kofite eza kaka Macron na Hollande papa kofi ekuta papa te papa po tala so bana caméra nayebi ke monde natie bakotala nga ce que je vais parler il faut être sage pour ça Salé, surtout partout Hollande biso na monde te. Bonjour, bonsoir, ça dépend de Herbe Hollande biso na Elengia Congo TV pe na Samicom TV et puis na globalité Moscou pour le trésor caché na mettre respect pe yoga magazo kanate. Merci na bino nyo surtout na critique no merci na bino nyo sur na ba kasu pe sa biso poto to meka ko sala musala pour sa facilité ça va sponsor mais tout ça l'effort ya ko pesa bino ba image kitoko na banda ko pesa aller. Merci à nous sur Benga Biso, merci à Bino surtout, il y a Bino T10 na plateau na Biso Code Pin autres. Continuez toujours Koyamba, d'artistes, comédiens, joueurs, batunyo surtout, onyo surtout étant ami artiste, azali bienvenue à la bienvenue na plateau na Biso Code Pin, le loto Koyamba, Zikondomputo, chroniqueur na Katia Paris, Zikondomputo, vient na Biso Zikondomputo. Soto benge parce que lelo tenga to solo la azana na mebele ya solo lelo pona vina biso mo pa mo konzi pona date le 13 azama la matière ala bien biloko fona bimise ba plan fona bimise ba plan za ba plan fona bimise ba plan to me go solo la Zikondo Putu. Bonsoir mon vieux. Bonsoir. Zikondo Putu, pourquoi Zikondo Putu? En tout cas, tout d'abord, na pesi bino merci mingi koleka ndingi bundimi boya manga na plateau na bino ya Elenga Congo. Pour tout commencer, ngai avant na banda makambo nyonso tout ndenge kanga velu tumba simaro ayemba nzemboke sambelaka ye liboso ya kobenda mwa kopo sambelaka yawe. Donc la tigala lelo ko wana. En tout cas, merci beaucoup. Vous allez gapobo la na yesabino ki nazo respecter partout. Tu sais les gens ils vont comme on rigole. On travaille mon ami. Tout le monde a muta sala bilanga, alona kabilo ba ofinga mena suka be ole pondu na ye. Oyi muta ko na kabispundu ba zo finga alona ka pondu. Mena suka bino ba riche ba ole pondu na ye. Oto sala des chroniques hein. Pour ndeko nanga nelinga Congo ba yambanga bayoki histoire nanga na lakisi bango CV nanga qu'est-ce que je vaux ce que je dégage pour vendre na kiti oyo bango ya mala bango mutu nyoso tu na boité mais faut ba yoka yo olingo lo banini pour lo bana vidéo ba so ba na finga ti ngamu na coach a na beti porte pour na kipa edino image na sani ba boulot avant-hier na moni kaka armoire kitoko vrai salon moko boye. On dirait Champs-Élysées, on dirait Nama campagne, Natala Bonamoni, T10, il y aura combo T10, Natala Bobonga à Paris. Nabi ma camine c'est la Singavi, tout ça la même chronique. Nabi bon, nous avons une lingue. Maintenant on a confondu la kina serre dans la grâce imbisi. Fana le baga combo. Ba ma besi bango grâce imbisi c'est Congo lingi avec des dingi show. Mais dans comme ça Nzambe, on a pesi nga souffle pour na ya awa, na sa émission, tout beau ça na tête de compé na dernière ligne d'arrivée. Dans le mois de décembre. Mais on se dit masque. En tout cas, papa Limisanga, na comment respecter Batou pour musala ya chronique oyo, to comment yoka. Pour ceux qui journalistes et chroniqueurs, il faut yoka Batou, to ba panzi sango. Tant que ça comme na biso na banda ko na bino, to ça ko pesa merci, ndé bozo ko landa biso le Elenga Congo, ndé bozo ko finga biso ça la biso bien. Ngana benga bino ba risa, to pilipili et swaka. Mais avant d'aller à fond le gara pilipili bon continuer ko finga biso pour ko finga na biso de ko le saka biso ngaku de ngate muta karesenga ngaso ko komisinga na fashaka so ko finga ba mona koli merci beaucoup papa na sa bino nzamba kumisama boye baka peke to souhaiter bino tant émission aussi là
Merci, merci Zikondo Mputu. Zikondo Mputu. Ando ka trésor Mputu. En tout cas, trésor Mputu na yo ka na Kombo, mais ngam Mputu na ngeza ya famille. Komba Mputu na ngeza komba papa Kulutu na ngeza ki pasteur, dans une église na Farage na Kasavubu. Bato yi Kasavubu, église na face à tribunal, eza komba papa Kulutu na nga. Mais nga papa na nga komone Mintenti. Nga komona ngeza ka Mintenti, nga pena na chaîne na nga Mintenti Paris TV. Mais mutu na nga obi ngai babenga na sala ka show ngana moni yo ozoni ngombe mangana makambo ba ko karesenga na lobi nga lelo na ze ako pona ko pont ya 13 kofi on récupérer ngana ya zela merci ngam na dirige ngam na dirige monsieur ngai chef na yoki monsieur ngai sona benga ki yo parce que na moni ko zo ils ont baissé monsieur fait kota wana et kota merci kota t'inquiète mais bala na souffrir wa maele pour na ndenga mtu na merci papa merci beaucoup na zone siko na ndenge ya bien la tiki château rouge quoi au petit château rouge pour château rouge la legend non zone le château c'est la vie kuna ga to daga lera la château moi été ah de badena poli c'est le to ngana confirmer ba le château rouge kuna tout le monde dit mais quelqu'un vient me château rouge moi dans un show moi tenga yo baninga c'est comme la 100 OK est-ce que vous avez savez combien de temps na chronique en tout cas papa en tout cas c'est une bonne question nzamba sali pour question oyo na tuna dembo na tuna mère triple na château rouge bayebisa ngai batuna ngangote ngana banda chronique oyo tant papa ba kufaka soko ke na YouTube na nga première émission na nga na sala na vie na nga ezalaki hommage à papa Wemba tuzaka na matanga papa metanga papa ba kufi na nier to vani na ba chérie à Paris ba mère triple ba Marie Mscoiffure ba Emma boutique bougie na Strasbourg ba mezi kondo obi ke bana bana ko loba ba bazo seka bazo sepela est-ce que on sabe chronique té kaka na butu wana loko nga pena na sala ko la Koffi Olomide na tika ka chance le gâté ah pour nga sala wa Koffi ceux qui na moni chance na kanga chance na nga na sali be chronique le même jour wana ke simbi après Janik ya mwanga na tchenga pression abisinga Zikondo faut l'émission donc na comme chroniqueur na mort ya papa Wemba na sala clip ya papa Wemba na sala hommage à papa Wemba yango moni ngane na comme chroniqueur boye adi londola yebiango papa Wemba abenisanga so ke na hommage à papa Wemba mona tanga bible l'église Madeleine dina yoka histoire ya muta sala kisereka ngimbango nginda soki veki sombe veki sombe na bi histoire ya Congo veki sombe asala ka kisereka ya kimbango ya nginda ngalo kona banda chronique nanga na makaba papa Wemba pona bi papa Wemba de son vivant na kini awa loko kanga maboye to kanga na papa Wemba na Madeleine ngam na tanga bible na komela ki sango pona za catholique na bi code ya église catholique na kitu na sango mimi si est-ce que besoin na ba première prière na deuxième sango apesa nga première lecture peut-être peut-être que code wana bi ki asa muta catholique mais ba congolais ba yeba kité so les ba congolais a dit de bango machaka na podium té pour ça toujours guerre ka dit le muta sauvaranga tango pe sango ndiminga na milingenge nanga na moni fe nanga mbuta rufa yi ngabi o isa kama mbuta ruf so na sonia mbuta ruf ba ko zwanga yango na melami sango siko ya amonanga nga Jésus a milingenge abandi o meli na ye na suka bise wa bo vanda boyo ba siko ile lo banzambe siko eringa na persaki mena sima na yoki ba bachaki na église ba yimi heureusement na yibi ko lo ba français na pesa ba on peut raison te disent batuni est-ce que moto na mati akobeta likukuma ou bien ko lo ba français ba yibi te ke ngai so boye ba kate na tanga ka bible na église catholique nga nazali lecteur biblique na catholique ne bongo na nga boye ba masa auto kina ba vacances ba yebi yango ngai natanga ka pays universel yango natanga ki bible na Madeleine na matanga papa Wemba yango pe lelo pe na comme chroniqueur de Paris. Merci ndeko Zikondo. Ouais. Na la note très bien, auto tanga ba kombo ba valeur avait adilondolé otangi ba roof baza valeur ya domaine o abiso oyo ya Congo. Sikoyo tanto baneno na débit awa lobi na ngai yoza trop château rouge. Mais otangi ba valeur moko awa. Château rouge lobi na ngai biso à moi désolé pourquoi on a par exemple là nzamba edenga lelo bokende na mes o basalaki papa Wemba
Prêtre monga sango alobaki papa Wemba azalaki mutu abatu nyoso na na tonga fana ya dilondole abi papa Wemba azalaki mutu bashege na mutu bavandu okompona nango na kini toki na père Bifalo obi na bi histoire kini père Bifalo o asala batakinga asala ba théâtre na mona père Bifalo na ngada diamba zobela na diamba même Jésus alobaki nini ke soko lena binemi na yote okovivre nini papa nga za mopanzi sango pour nous ba nouvelle nanga fona kota na source nga na pesa ba nouvelle pas Sarkozy soko yebite na za militant socialiste ye ba ono fina ngate te na ba bazo mona nga so na ko Sarkozy ya kotuna nga papa quand je parle à les caméras toi na poto na saka ba blague te na zali militant socialiste na zolo façon de faire oui na comportement nanga si qu'on na kota na plateau na bina na ju air ya plateau ti pour les plateaux émissions na bisa ki granyao so na coach awa na tika ka betisi libanda eza lokola so na coach ana yo sala émission eza lokola muswa ke na église a robé église té ngaya na biso ke château rouge et ça la batebele et puis ça bat bambongo mais si que na réputation que ya bata mobulu. Merci Zikondo to vandi na to ke na maman tellement to vandi la ki le 13 décembre pour na mon pao mokonzi aza convoqué awa aux en à Paris au mena poto okoko pesa biso par rapport à explication oyo et ça qui ngana benga yo parce que au faire comprendre biso a la condamner a la quitter a la pesa biso position parce que aux a l'information son avis parce qu'il y a une information aux journalistes tout aux moins détails par rapport à ya Kofi ouais il faut passer les 13 il faut pesa biso détails non pena donc na tiki le pena temps ou me console te o tiki ka tenter et cette mission toujours solo là. Tu as au moins on peut s'explication. D'accord. Pour yango c'est actualité. Ngaka te munazo loba yango. Pour ba Congolais, ba Africains, ba comprendre bien te. Likambo ya Kofi oyo, et le baba qui na ba Radio Africa, et le baba qui na ba RFI, et le baba qui na ba journal, et le baba qui na ba Champs-Élysées, et le baba des États-Unis. Mais ce qu'on a comme lobango, ozi qu'on a lobaki pour les informations. Ngana za chroniqueur na comme journaliste. Na musala na biso to panzaka sango. Misisa ye makanzembo. Jora beta kabali. Milisa kata libaya. Nga soki information zali. Actualité na kopesa sango na so panza sango. Omoni batu nyoso bazana ara kolobate papa. Tout le monde a beta kabala za jouer te. Nzamba pesa mutu na musala na ye. Pose un peu courage. Oya koloba devant caméra. O panza sango faut na courage yango. Na lobi na yo, quand les gars pas nous dit tamboué avant concert avec Kofi nous dit tamboué le 19 octobre date ezali mais tala simananga bato ba leki ba sali émission pas nous dit tamboué ba Félix va se ba leki wana na sepeli pour ngam na boka ki pon wana tant avant faire Kofi que nos samba dans finga batuti ngai na mona ki mutu moka leka ki wana après na leki le 19 ce qui tembe bino bato leki pas nous dit tamboué tout à la badate na bino mais na sepeli pas ngana lekaka et pas épais ça la maka mais kalamingi te nazo leka a na linga Congo mais tana ko bima awa bino so boyena linga Congo parce que suivez le guide nazo ko loba makambo za ko salama nga so na lebaki na likambo pour ça 13 décembre Kofi ayema nzembo 13e apôtre azo ko samba le 13 décembre tala ba coïncidence ngai moko ziko no puto yo so ke na liboma V12 Kofi aboka na dossier du jour soki okena YouTube bobeti album ya V12 à Kofi bobeti titre à dossier du jour bokoyoka kombo na ngai ya Zikondo Mputu Kofi abwaka ngai na canal ya Bubulu Yondela fona loba nga na twa libanga na dossier du jour Bubulu Yondela master nga toyebana kana ye nazofa na Colombe na mwasi na ngai abava na mwana bandal Bubulu Yondela na parler na nga to soli mamba solo na biso alobi Zikondo za garçon Panama Kofi pa yo kayo nga Kofi na yebisa kabino na yebe depuis Kisasa pour master nga odombola na répéta kabino camarade nga odombola to teka na yebi luka kungana unza bayaka bavanda kana ngiringi na bolafa mama na bango azalaki cousine ya mama Ami mama na Kofi et pas na zako mona mama Ami et pas ya ba odombola et puis ye Kofi nga zawana vient nga Izebola o Kofi abwaka ka Izebola azali grand frère ya masa nga odombola papa so na kota na makamba Kofi ko na muta libanda ti tango yoka ka Izebola na Londres nga na benga ke Barry White azali grand frère nga pas azali grand frère ya masa nga odon na bien mutu nga grand frère ya masa na za grand frère na yote
soki namonaka mpe lengilenga na vi na nga nayebisaka bato ntango naoteka na wenza bayaka biloko ya courant nasisi koteka nakepa masa nanga odon fo toka na système so tosisi wenze fo tokolia bafrite tokende pa odo todame nakota boye pa pauvre eve nakuti lengilenga na ya ize tobeki ya ize nga nalia na lengilenga namela na lengilenga na kwa bolafa so nazokosa bino oyo kotuna ngai nyoka longo ntango babalani na mwasi na ye magi po mwasi ya lengi ya nyoka longo alaki na famille ya moleka apesi bango ndako na palabala na bandal ngai zikondo putu mutu natekela mwasi ya nyoka longo mamagi biloko ya courant nalukaka kutu sere nanga mamagi namonaka ye te yango na profite na nayeba mamagi na nga mwasi ya nyoka longo na renove ya pembe bakosuba biloko ya courant na wenza bayaka deuxième jour bayi na vie nyoka longo so nazokosa vie nyoka longo aza vivant ezali balabala palabala so nazokosa bobenga vie nyoka longo ti naza mitomani te nakosaka te oyo nalobaka eza vérité nazobeta se te yango nalebi so na zongi le 13 vie kofi nafundi bango so oke na château rouge balobi via koya te via kokima oke na château d'eau via kokosela maladi oke na Champs-Élysées bamiteneka bato babi non Kofi c'est un homme gentil Kofi il est beau parce que mundele akotaka makambo ya mutu te obi mundele bakokango oyo atuna makambo ya mutu te mais africain alinga okota makambo ya bato Michael Jackson na États-Unis boyebi makambo akole ya pédophilie mais namona pa baaméricain bafinga Michael Jackson te mingi bafingaki ye mais na suka nango esilaki Zidane tomonaka Zidane awa abeta mutu coup de tête na bale mais namona pa mundibu afinga Zidane te papa tozoka na norme te nga nazokotela vie Kofi te nalobi papa le nom okokende na Chine attends je parle en français pour nana bamasa ivoirien Camerounais na château de Batalaganga. Si je pars aujourd'hui en Chine là et que je vois un Congolais en train de se battre avec un Surinamien, na côté la nani. Qu'est-ce que la réponse est? Na côté la Congolais té. Bon si on vient nga ata salimbeba na yi. Mwana na yo, ndeko na yo, ata salimbeba na miso batu na ko défendre na kata petit ko sala sunde ngwana té. Mais obokene na Versailles Kofi nga vie nga na la polémique te nga komona nga mai na bomaka moto komona nga pompier pour éteindre le feu pour Moïse ayaka akabola ka mer rouge bana ba yeba sauva nga nga nzamba tini nga bino na badole sikabana na nga oyo obokina ko finga Kofi eza choix na bino toza na poto babenga yango la liberté d'expression pour ni bofinga na Congo te pour so ko finga te natake te bon nalongoli yango papa nga mona na combattant nga mona combattant na omona nga boy papa bon to sema ma papa le 13 bon papa papa yebanga nga mona pena combattant ezakaka te mutu asala violence azolokanga biso na combattant mundele pas combattant mutu mota lingaka te mboka ebeba nga na yokaka radio Africa na yokaka RFI na yokaka information na biki na beni bazomba banyo sala ngelengi mais na pouvoir kosisa pasi ya mokilité nzambe kutu ye moko mukolo mokaka kosisa ngote nga na kosisa ngo koma yana lebi na bino boyoko nga na bika ka vie na bi code pénal na yebisa kiyo premier jugement ba pesa ki 8 ans. Non, tu as la caméra, il y a la mission dans la première émission. L'émission avec tout le respect. Au go coaching, il y a une émission qui est la tactile. Pour nous, on a mindele pe batika bagan. Na mona pe tapi atika baga telema. Pour y a une émission. Pour côté de magasin émission. Te comme on a bien émission bi sabi bagarre. Au tu as télé. Il y a comme dans mon envoyé no. Tenga ta la télé. Na semble que bazo bunda. Na lobi na yo. Na le code pénal. Au moni Kofi. Na kwa to benga Kofi pour Congolais abotama na ara respect. Omuli biso Congolais soki camarade nanga azo benga noko ni noko ngapela ko benga noko. Soki camarade nga na kimi azo benga ya Jean akobenga pe Jean to kolela. Tona ara ko finga te. Yango sema olingo pesa na cour pénal na. Ya cour pénal so ngako yango tona respect ya ko honorer batu. Yango tina micro na benga nga vie Kofi. Pour le profiter pour la respect bagi ningi bakoko nanga ba zinga nkuvu bakimbangu bakolisa na respect ya être humain yalo lebi na yo premier jugement ba pesa ki 28 ans ba kena na Versailles nga pona kena ki musala na kena ba makambo nanga na soki tango kende te
mais tant que babengi ko délibération papa obito na poto tunanga bato bakendaka boloko 4 mois pamba mundela zo kotika yote 2 mois ya pamba mundela akotika yote yo na bapesi 8 ans batika yo okende bamboka na yo okende babeni c'est que likambo eza léger yango na ndenge code pénal babenga délibération isala kotato yango yo so bala déjà soki bala mwasi bakotaka makwela na français babenga yango délibération na code pénal na lingala makwela ndenge procureur apesaki 8 ans sikoyo nakopesa bato court te mais nakosala analyse ya code pénal mpo nayebi code pénal yango bien mpo leki nanga mpe Franklin Mitiensi na kini aza avocat merci beaucoup nozobungisanga leki nanga na kini aza avocat nga moko mpe na parcours nanga navandaki na bato mpe mingi oyo bakendaka baboloko nga moko otala badossier na bango yango nayebi code pénal soki premier jugement e bapesi yo 8 ans awa na France juge jamais azalaka likolo ya procureur awa na France na loi pénale na bango juge azalaka toujours na se yango na jour ya délibération soki vie kofi aye ntango mosusu bakopesa relax ntango mosusu bakopesa 4 ans juge mosusu bakotela mpe na 8 ans mais bokosala appel nayebi code pénal mais ndenge sikoyo aza na chance ebele ya kobika mpo anini ke ntango moto bapesa 8 ans eke batiki yake elia frite eke batiki yake etala bana na ye seke likambo mpa mundele lembi papa nayebi boloko ya santé eza keleke par awa nakotekela bino baboloko tu ya français toza na prison de la santé tapi alekaka wana mwana Christophe mwana Mitterrand alekaka wana mère alevala azalaki kuna papa au makutu de son vivant que sona ma réponse abetaka fleuri tala omoni ba star boloko ezalaka nango ya bango po so na lani ba histoire Dominique Soskali bakanga ye avec grand mutu Michael Jackson akena nzela boloko yango soki bofundi star ata sali mabe na ye mokili et omona ndesi boza contre ye po soki okei na santé wana oyebi na décembre awa na ba janvier bato babimaka na semi liberté bato oyo batikela ba 4 mois 6 mois osala basi mwasi na bana okobima vacances ya une semaine mais soki oza na 8 ans bapesaka moto ya 8 ans te papa oyebi 8 ans nga na yo toza na paris wana bacaméra ti tokende toluka ta juge moko toloba ndenge juge motu moko bakondane 8 ans batiki ye bakoganga 8 ans soki otiango ndenge na 12 mois eza po ntango bato basambaka batanga na bamois ezali 96 mois nde nayebi code pénal nga na osenga vie yaka opase jugement po chasse oyo mundele apesi yo po mundele apesaka mutu première chance omonaka mutu ata bomi mutu ata terroriste na poto bapesaka avocat est-ce na kini bino bokopesa terroriste avocat mutu kutu ayibi parfait bobeti mpo na kini kutu okala testere te ya baparfait napesa exemple mais awa na poto omona oke na Sephora mutu labi osoki mpe apesi yo mpe échantillon mais na kini soki ka mutu abomi ata 100 personnes bokopesa mpe na avocat kasi akosisaka moto ti mais awa tomonaka terroriste ajo avocat baleki na bar non mon client il a bu l'alcool la drogue batiki terroriste po mundele atalaka pensa motu papa soki tokende vision mundele nde Afrique bonga nalobi na bino ka tozunga ko mas toza Paris nga na bino tona Paris tona libanda Paris te bobeta tele internet mutu bakondane 8 ans aza libanda yokoya ngai lelo ata bapesika 8 ans exemple au 2 ans na ya sur tribunal wana faut besoin na force mais viens aux stars nous oyeba na mokili mobimba depuis l'état a pesi confiance pour batika via kende ba pesi ba garantie pour so ba pesi mutu 8 ans na biso lelo so na ndako te ozana mukanda te ozana adresse te ba kotika yo te otolo banga yo poza combattant pas combattant naza combattant na sens unique na défendre mboka nanga so kezo beba mais bana toza président du Shekedi mwana mboka nga tika nanga ki combattant na sens nini ke papa na yebiso le loko nga naza mwana kini na botama na bandal yo ka sevela na botama na bandal papa na biso na batuke na bumbu na tenga na wonza bilonga courant na ngiringiri ngoto na tanga na Saint-Pilis na ngiringiri na tanga na Sonabata na tanga na tenele ingwala donc naza na vrai quinois oyo ka vrai quinois na poto na 88 papa na tala combat dingo na Kisasa
On lui va tout ça dans la poto, on a offert 88 dans la chambre qu'on a la poto. Na yoga la kin, pour me connaître na venange dingwe. Venange dingwe, nga pesi na yo simba nga no simba bakari ni mokonji vie. Na moni ko za te, na luka nga pas venange dingwe mutu na ngi. Te ata via sambelaka. Ovia sambelaka amuta kiso, amuta nzambeti. Yizo muta nzamba simba ki poni via bomaka yete. Oh, tala, moni kongole mutabanga akise, kise ya nini? Makasa basa komi kisiti. Parfait to pakeza gwati. Poni so parfait basa omolanda. Boye muta simba kari. Ah, mais na yoka kati nga karina yoka nga una jela karina yako côté na nga pour petit na makima bolu na sala émission te papa na solo tana ba na caméra na ko sate ndeti awa na yi ami kona ata lupembe ngala ko mo luka tout un chroniqueur aluka 67 oh mais bino siko bo na chronique nga bozo ngo yeye to so na ma confiner papa o ba bozo zela ya na le bien le 13 décembre ezali jugement ya munene boye ba ke partout bazo landa yango. Ceux qui sont en France, tous ceux qui parlent côté, pour balobaga ni les prophètes chez lui. Yeba yango ke évidemment Kofi, il a qui na Radio Africa, na ba RFI, na ba FM TV, pas international. Kofi azaya congolais mais ils ont la mona sera botami, azaka batu nyoso. Ba Kofi ne ba fali ba si ba comme na ba étranger. Parce que congolais peut être même sous na mbonga ba concerté. Poto lana ne ba combattre ba biso to na concerté. Est-ce que mbongo ya 88 ya poto na mbongo ya 90 ya poto ça sous lelo ba combattre pe le 13 la mambo ozala papa za mboka loi te yaya omoni nga na makamno na sala ba makamno nga na sala chronique na nga oya monike azana makasi na ye aye prévenir na verset to kedeke na biso te papa yo asine na ya poto awa to so la bien ozo ko encourager des marches na bango bien comme papa nga na so ngabe na ya poto amuta futla nga tika poto azati kasi comme des marches à combattre ozo soutenir bango bien papa na monaka ana poto ton église ton ba musulman ton catholique bo banda ko forcer bato likambuté o comprendre ngo eta yo boti mwana na yo yo komisa ka fita ke imana mais congolais a comme na système d'état a melabiso papa na poto to futa ka bandako ti hiver e bandia wati bato bala mandako to pese ba bandako to mona kolisha na poto te papa tala ta bo sala makambo bona na ba minde mundela so asaba so edebe batu to mona hiver e bandia wati batu basanga mbongo bakele pa kolish bakeso bilamba te tala o mona africain ezaka congolais te pardon ngala za chroniqueur ba congolais te pour la seule émission na Paris beaucoup mélanger nga pété qui dit Paris qui dit ça na sénégalais et aussi là qui dit ça na sénégalais ça na malien papa to so malien mo tala ba émission na ça émission na Congo te na poto depuis 88 pardon na bandi boulot na Paris parcours ngo yebi yangoti soki bino boye poto po ba ko ba problème na batu la poto to mona na télévision ba tchanga émission gagi alaka canal pisa changa film ko si ya amour muta ala libre choc le balika muna yuti yo soki olino oli fingi ko fina to ko personne nini to mona ba bete Macron bata est-ce muta ba bomi papa soki ba la politique boye ba pe norme politique ngo mundele to mona ba gilet jaune ba tambola ka susu po ba pesa bango respect na liki gilet jaune na kanda ngala pekisi mutu te to s'appelle la poto to ko ba pe na ara mundele ti to na kini so na bango la bisiti mais ceux qui ont ça comme mulongo pourquoi bon bon norme mundete papa ceux qui veulent bon ça Congo bilanga ça la base aí to so ngambo te na lobi na pesi bino message mutu ça linga mboka na ye ceux qui papa na so pauvre okima été biso tout na ngamoko na bino ba camera to kima Congo to linga Congo te po batu ba linga Congo o era so le pondu abe okima mboka na ye ceux qui to yokana ceux qui ont l'amour à Congo pas peut-être des danga biso tout so ngabe kina ngo sikoyo to tiki ba caméra to tiki mais tanda la ngolinga te na pesi ka message si vous aimez le Congo là ou bien si vous aimez l'Afrique et ça message à africain pour la zone na pe bato baso kufa na bateau so lo bango te to tika na pe ba combattant papa na sali chroniqueur ya monde entier bato ba kufi na Calais na sa chroniqueur na yo ka émission ba africain zikondo canalise au matitro to ke na masolo Fabrice ça to tama ke Fabrice ça betite papa ngai vraiment suna na plateau na bino Fabrice na yo ka mado ya mado na bina yango na mona yepe pa ya na Strasbourg pa ya Chai Tambwe aya kota suki wana pour misu nanga e mona ka star tout moni misu tanga zikondo so ba pesi muta ko kuya pour be star mona o na émotion
mais Fabrigas na mona kaye. Vous comprenez ngo? Ce que betité. Ngai zikono vraiment Fabrigas vraiment na yoka kaye. Même makamuna ye na lobaka kala mona Congo salinga pasi. Mais intérêt na côté parce qu'il y a na vie na makamuna ye. Non, c'est la Fabrigas au côté. On pas aux côté. Kasi ngalinga obinga isaka batua Sarkozy abana ko yoka Doc Gineco. Chirac abana ko yoka Jonathan Mitterrand yoka Dalida. Chaque mutu asaka fanatique na ye papa. Adolé fan t'es na fana banzebo na ye. Apparemment Dio changera. Tant papa mba kufi, chano mba kufi. Pour mano beta mingi. Mais papa ba ka kofi, te zaka Macron na Hollande. Papa kofi uta papa mbati. Azali yoka papa mbati. Tant yoki kofi. Est-ce que papa omba mutunanga. Yana ebiso ke ceux qui na Fabrigas na ibinze mona ya madot. La métisse noire, na ibe ba répertoire na ye. Mais la biso mutakumisa vite te. Akumisa imana. Et comme peu problème siko papa congolais. Mutumuna ana poto mutakumisa Paris Saint-Germain. Mutakumisa Marseille. Donc ce que siko que Marseille a poli. Na par exemple ngaso na kumisa Marseille. Donc ngaza muta Paris Saint-Germain tona Messi. Surtout poli na Leli. Bilimo mona mabe. Fabrigas na linga kaye na yoka musique na ye. Mais makambo na ye. E kusala nga passe na salinga pona profiter. Bon muta muta asana idole na ye. Nga kofi na linga musique na ye papa. Kofi ta bani na agini. Kofi asa mukona na agit. Fabrigas abani musique na kola déjà. Il y a ba vieux Bozi, na ba vieux Gina. Ta ba bani musique biso na ba 14 ans. Vieux Kofi ta bani ba 85. Ta ba âge na ngati. Otika na combat, comment na combat ni. Non, otika za so combattre. Facile ya mona mboka ya na pouvoir. Leo ko mona Vital Kamerhe azali banda abimi. Nini pona état de droit au ya Congo. Au Fachagi pa à se planter quoi, à planter en Congo. État de droit, tout le monde est d'accord. En tout cas, dans le Biboé et ma boutique Boubis de Strasbourg, donc Marie-Rims Coiffure, Mado Triple, qui sait des affaires, coordinateur Nathan, donc nous répondre yo na ndenge à mutu à outil sika pasi, au moment yo utiliser combo wana. Et ça va combo moko boye na kopesa respect parce que yeba na pena mokili oyo ngala ko utiliser combo te papa potana so bana caméra na bi ke mon na ti ba kotalanga ce que je vais parler il faut être la sage pour ça sagité bo mangabatu omoni le lemo e bo mangabatu pe ko boloko le lemo kaka ya moke oyo e bo tshaka pe mutu ya le bi na yo mutu abimi 50 ans je respecte beaucoup surtout pour moi si na ba pour na ba ko mabasi te moi si na mida chatir asa kitoko trop pour na respect wana. En tout cas, ce que tu as dit, c'est que pour moi, tu as une nga mbongo papa nga naza boye bilombo kumisa fachi donc nyoso to ezala ngo c'est bon ngai batu nanga Jésus pour nga pratiquer la Bible parce que la Bible eza sali ya mokili oyo soki bino bozo la biloko mokili ba mbongo ba voiture mais na minute oyo ba bena tapi ba kena batika yango Mobutu akena tika Congo. Donc montre est tourné. Au moins muta mukela sala montre. Mais nzamba sala temps. L'homme est fabriqué la montre. Mais Dieu y a créé les temps. C'est pour ça que je dis que Dieu est le maître des temps et des circonstances, papa. N'attends que les dans la Bible, il y a un temps pour tout. Qu'est-ce qui va aller à l'homme de gagner tout l'or, tout richesse qui est dans le au papa. Au moins bon Congo, n'a pas besoin de nga ennemi na l'ennemi na nga. Ce que vous avez ennemi na yote, nzamba opambola yote. Boloko za pasi na minute to bana yo. Na ba master bala ba boloko. Ba zebele. Na kotanga pe ba kombo na ba za ba santé. Pour ba innocent. Pour ba innocent pe azaka mutu. Tam sa koti boloko pour masuma sala kala. O moni ba kamso ba yebakate. Mutu musunda likamba comme innocent. On paye les péchés de nos parents, de nos ancêtres. Ngai obuni fati. Pour qui na Tshisekedi na lingaka poza congolais sous parce que Tshisekedi pouvoir na yana lukangoti ti a viva vie na ye tout le monde n'est pas à la politique pas à la politique ba la président ceux qui va comme président ils allaient récompense on nzamba sali pour la combat papa na ye parce que yo ti okola au congolais Tshisekedi ti azokola ni rabana mususu ba sala bana ba père na bango et c'est Tshisekedi a téléphone papa na ye
te la biblia pour nga ki baka politique mingi te pour koko na nga baby o abota mama na nga Bert ayebisanga mwana ngo sala politique te pour ça c'est politique okukufa ban okufa van pour politique eza ba jalousie ba kuba balinga na ngate ya ngai politique ya domaine na ngate ya le bino kaka boyo ko papa mutu aki na boloko mbongo nga yibi eza mbongo nzambe bebe mbongo muta mukili biso ya nzambe ti biso nzambe apretaka biso ngai ziko no philosophie na nga tozo ba crédit pa nzambe ana poto to ba crédit na CTLM tozo crédit na CFECO tato kufaka nzambe azu crédit na yeti mbongo na yo zanango so na pas ko sa sangati te la pose question ya tozo na norme tala depuis 2020 tozo la na film Corona papa Paul le oyo oya manga na plateau na yo sur le 7 décembre 2021 depuis 2020 nga na Paris awa ba master nga ba Roger Mandeleni chaussure ya nzambe tala ni tozo lela ba koko mala 1000 fois ballon d'or ba JP le boko ba Paul Sunga papa pona koma boye nzamba bomi biso nga na kopeso secret nga epa ya nzambe na senga ka santé na nga po so na santé na okene musala na robima lelo batu mingi baza na hôpital batonga ba immeuble mais baza hospitalisé azo profiter de bandako na yeti batu mingi baza na ba voiture baza na malade ya sida ba coronavirus papa tika soki coronavirus oyo 2020 eza kote ya biso te to sosola po nzambe na sisa papa nzambe aboma mokili na moto na tanga Sodome na Gomorre aboma mokili na mai 40 jours à Noé tanga 40 jours à Noé abimisaka arc-en-ciel alobaki yango boma su mokili te yango moni mo malade de côté po nzambe abanga boma su mokili te to timba papa naza chroniqueur mais na travaillaka to nazongela bino papa nzambe aboma mokili na Sodome Gomorre bato atango ya Sodome na Gomorre bafiva moto na bango bata Noé bafiva mai mais nga l'époque na nga Zikondo na T10 na Blaise Zebele tozo vivre Blaise Zebede tozo vivre pour Corona depuis 2020 so na tangi ba liste ba tutuleli nga na mutu to kata émission yango na lobby congolais to tikana ara ko finga to koma soudé le kola ba chinois le kola ba juif to ko mata papa nzambe alingi biso apela biso koltana diamant mboka o nzambe acha koltana diamant botaka ndenge nzambe asala biso kitoko na basi na biso basaka Louis Vuitton biso mo ba yoji na bakara kitoko papa to komi na suka mbula na pesi bino déjà joyeux Noël avant na bona nene na bino po to komi na ba série yango 2022 eza na bonheur eza na amour to yoka na 2022 tozo ba nango kalate yango bolimisa vie na bino Kofi azali congolais la bino bolimisa kamere azali congolais to komi na ta ya pardon mbongo to tikaka yango peuple a souffrir to limbisa peuple a souffrir c'est peuple ngaka ndenge musala peuple ngaka kisa bilanga na base ayi to sola ozokota na place moko na ninga yango mingi mais tanda musique eza mukie to komi na suka Zikondo soki ko pesa ko pour la mona pro Fatia na mon mandat Fatia c'est presque 3 ans ceux qui ont coupé sa vie, c'est quel point au Monique, non? Ça marche bien. Papa, on a besoin de merci mingi, mais on a vraiment raison mon abino, on dirait que bien bien ti. On a vraiment na Congo, on a vraiment na Paris. Te, au Monique, quand coach on peut, c'est mission te coach on, papa, coach on a reporté, coach on a reporté, c'est mission. Coach on a reporté wana. Dans le lobby na fana na Paris. Na zali Congolais. Yo kana na reporté na ngai na Congolais. Mais na fana na Paris so ba benga ba diaspora. Bato musubi ba na Congo ba voter. Ba voter kapena na kini. Yo ka reporté na okima ngote. Ngai tu na mikolo yo na France année prochaine. Toutes les élections. Tout na parce que yo za pro Fachi. Pesa ngai evre moko beloko moko oyo na ne pendant 3 ans sali oyo peuple za d'accord na. Nga na lobby na biso na lobby nga kasi na yo papa na chroniqueur tango pesa nga telefone na bina yo na loba komba batuté mais Kabila les fils azala ki on a 15 ans 18 ans mon na yeba ba tante pour na koma mina poto to fibo ba balinga ki ete nzambe atindi mino ya bino nanango atanga so batsenga na place wana kutu rappeler nga kutu
nga pe kalite na ocha libaya papa nga papa na nga za Congolais aloba ngo pa no litambo o rappelinga na lobi na bino moni ba question tuninga yango élection na bino ezala quand nga nazali Congolais de souche papa na nga na mama na nga ba Congolais au pire réponse te na botama na bandale yana lobi na yo ko papa Congolais a un esprit à finga nga mutu ata so ba chio te dizwana nga na tout question question ouais so répondre te faut nga la question nga nga wana on okendo matière papa loba na tout niveau yo za pour fachi na 3 ans o asai na Congo tango va na musika boy pour total information nyonso biso na poto nini o tango stala ngo lobi pela facha sali ezanga yepa kabila ezanga yepa Mobutu nini ngai tellement avant na poto ceux qui fatiguent à ces locaux, à ces trams, à ces bus de nuit, à ces métro, on ne sait pas la yangoana. Bino ba Congolais loka bolinga bilamba, yana senga fatigue, mais bilango ba stone. Mais bilango ba yoja ma moto. Moni Congolais a fait ngane fatigue. Mais ceux qui fatiguent a pèse yoja ma moto, na wesa na ko misaye. Yango na pas pèse une poste, na chroniquer, na saka ba jeter. Oui, c'est quoi problème la biso yango ba to ana. So to kumisa moto pour pesa ta evre ne mo pesa te logo na mo to ko sala moto pourquoi na sengi o moko kumisa Félix mais bref abimisi mtambolo koti eza evre te abimisi ka caméra bimi boloko abimisi caméra ba sali mabe mutu bakanga ki babi ki somta na boloko sali sai détournement ba katile so combien assisi mandana ta bimi ake susu abimisi susu ba konga botoko tara te te ko te sai te to mi asuka to zuta mula temps eza TV za temps bakata ba couper rappel la montage le balai bi makambo ya bakata la montage za facilité ndule zongo bezongo te papa sina loba yango ngaza ka pour ndule wana babandango depuis ba 1930 ba franco ba lombo batika so ndule donc ozo ya pas ça ndule et puis artiste et ça ka nduliste te artiste théâtre papa na Afrique mobimba ok na Mali bazolela ba président ok na Guinée bino yo ka information te papa so on a dit RFI Afrique tout bazolela Ouattara azongi na Gabon ba comme na deux présidents to moni pas ba faire ba bundité Mali basaki coup d'état papa kabiso beto ande te omoni Congo papa omoni na ba malembe omoni Congolais papa moni so ba anglais asa américain te moni so ba chinois te ba Congolais ba infiltrer ba za trop ngai ne omona nga boyeko bato ba binga depuis kini bazali mais ba Congolais so ko mona poto na kina mona nga bangote ayoki linga la côté moko boye so albeka na ko beto abimi asuka na koma ko beta yo pardon o za débat na ko sala ko mukolo mususu muta simba mboka na yete Afrique tout monde entier tanto mona ka bato bakufa na mai Congolais kufa na mai te Congolais tout ça bien siko on est bazo tinda batu ba bebe sa théâtre na biso ba bebe sa musique na biso te ya wana tombo kaka finga mutu finga no être humain na bien musique ata na poto théâtre et on nous raba tout o moni mundele mutu na skisa cheka na musique grave to tika o moni bino ata bosa po ya africain na poto awa na moni kate Josephine Becker moi c'est moi Becker qui na Panthéon papa mundele ndima ara mutu Congolais bokoshi makambo na ba débat na bino kimbangu ayo osani na guerre na bino ya nini comme na 6e sous to comme na suka papa soza la saita ngala finga kate omoni ngai na cette émission depuis 5 ans quand je viens je fais l'intervention parce que dans le cas de Jean-Jacques Bourdin omoni Jean-Jacques Bourdin na BFM ba finga kate bon confondre Facebook te na Instagram na TikTok ngaso na te na pesi papa viens na yebi viona depuis kitambo omoni grand frère wana na pesa ke respect aya nanga et comment te ayebi kutu ngapete menga na yebi pa pour na sa fedete te pesa ke respect asa fedete nga na yebi na sode na ba petit nga lebo ba robina ala kinyanko afi nanga kitambo nga na yebi kitambo ngembo na yebi kumaye na yebi sonnerie via yebi ki na yebi kitambo na lobi kombo aviete via za Congolais na finga Congolais te pardon Congolais na finga Congolais te via wana za ar na ye mutambuta na rayon na ye to mona na poto basala ka bagag omoni Congolais yebi gag te via sa gag na lobi yo tanga sa kombo to que pas juge mais c'est le juge et c'est moi je prononce le nom de quelqu'un papa autre sala oyo ko ba mona so monde entier
yana lobi na yo te na kobanga pe nzamba banga ka Satan po so nzamba banga sa nesa boma mokili po na bomanga mokili te ba France po ba simba opportunité tala mundele so ko kabito bata senga pardon papa on na kola na poto o mona nga bona mundele j'ai grandi ici j'ai des enfants ici des petits enfants papa na poto na 88 na sala na kota na sala na kena ba cap na mbona biso na ba cap ba to so ba kena ba boloko te yo yo bi commissariat nga ko na kena ba boloko na biso CV nanga na biso c'est ndali ngapona récit tala o ba ba bi boloko te na poto na banga mutu te nga so simbi na mbela zo tout de suite et puis nga mona shidoka na fingi mutu te yoka papa na yoka ko o menga na fingi mutu te na pesi analyse so na bi comment mutu ko tanga na château rouge atana pourquoi tout na poto ala ka ba maître ba judoka ngala sala yoka papa edingwe natala kombane na puma tabazo bona na 75 natala edingwe te kota tena ba yo moko ngamoko yoka oya maigeri oya yoko geri oya kakato mais yo lobi judo comme ils ont la karaté na beta self défense té ba be oji tout papa o so intellectuel na ba chiki pe na tanga ba chiki I speak English very well tala so jo ka batuna pamba na plateau ko na fingi bangote yebaka ke oji muto ya poto na 88 oji moto asana basha mindele ya Zie Blonde pour Congo bisa bana na la mosa mundele te après bien na chance Élysée tala chaîne nanga tala si yora tala chaîne nanga na la tele oso na masa Sarkozy oso na masa dia na so papier nanga zela zigondo canalise na masa Sarkozy canalise elo mo wana obi na so émission ba zigondo canalise narina lobawe elo mo lo yanga otiko oleka bongo te est-ce que la mwasa mundele ezani déjà au draguer na sine déjà aux la baba au draguer na sine bien déjà non kola mwasa mundele signifie quoi omoni ba otumbo linga mwasa mundele o atelemi na balabala ezala mwasi oyo balukaka mbongo panga finga ka basite oyo bakambo na balabala basinga ka mbongo te mais tout ce bande à lever yoke a même na ndako na ye avec ce bande ko na ye moi c'est nous surtout so dans mbongo et c'est différent mais moi tout ko na longola mundele la bilambati c'est quoi après quasi complexe tant on a poto chinois allez se mundele baga yoka bon na longola te to landa bango pe to landa na bien so qui biso nous surtout ba africain ba immigré tout ça qui complexé na fat tongo ya wate. Tout le monde a été mamboka na ye, ils ont la portugais, ils ont congolais, tout le monde. Papa na sa philosophe, natanga ba livre. Te omoniko natanga ba chigla intellectuel. Omoni posa la mustala ya koloba boye. Ils ont na bagage. Peut-être ils vont kachadi de Facebook, ba tie moi sima gito ba fingani non, o sa émission. Pour nena ba mona se ba kotalanga. Ba qu'est-ce qu'il a parlé? Tu comprends? Il peut me récupérer dans la rue. Qu'est-ce qu'il a parlé papa? Nana pote sa mboka loi. Vous comprenez nango vous êtes congoté que au foutu mo ba tigé na boloko asa mboka lo ba kotiba okanga yo papa oyo ko omoni pourquoi ba congolais communauté baby ba yebi ko sala YouTube te na Facebook te omoni mbeli kaka omoko mbeli na yo mo yo kata yo te papa mbona mo ko so yo te boye ba ko sala Facebook Facebook eza omoni nga fata Facebook sur la ba photo de konanga na kisasa Nathalie mariage moko depuis que je suis là. Je n'ai pas l'art d'insulter les gens. Na Bible, papa n'a pas pasteur na Kasavubu. Yo siko yo banatanga ba komba batu. Et puis ngana ki na mustala langa. Pour le ba komba pour faire ça mongo. Na journaliste. To komi na suka ziko. Te to komi na suka te to continuer te. To salone mudela sala omoni ko. Teresa ezambo. Ezatan. Yoka siko yo to zonga pas de manaka. Te le ba suka to komi na suka. Chaîne pour la tango yo. Quand pinto no yamba o t'inquiète. D'accord. Toi no yamba yo nga na prometto ngata na mioto Patrick Masida ale o yamba yo. Ko chango ne suzulo. Yannick WhatsApp ale o yamba yo bande ko ali ba o yamba. Do bondimi nga. To na suka promet. O komi abonné. Le yibisa batu ba walanda o message à suka. En tout cas, boye barango vraiment nga talaka ba émission ba Mindele, ba Drucker, ba Jean-Luc Richman, nana arabe américain ba Ofra. Au moins un débat, tu as un thème. Thème tu as un il y a spécial 13 décembre. Negi Kofi mo ma 13e apôtre.
donc il y a le bin ayoko papa pendant que ça va pas ba tuna te bolobi ni papa ça rappelle il y a la piste bango le toyela ki awa ba bango mama na likambu but c'est le moteur il y a une conclusion il y a le bin avier Kofi ngak attaqué grand chroniqueur de Paris il est roi de YouTube de l'année Veyaka pour ce oui les procureur à 58 ans ba ko se peut relax ata ba condamné aux assis pour monter na 8 ans ce qui va tirer libanda pour appeler ça qui bagara tia bandaku appeler ça qui mikanda appeler ça qui bloque belé pour boulot avo bima ba appeler ça ba bracelet comment hein à cause de taper bracelet oui boulot que charge ba rebelé nous na zone ba bomi na comme na ton il y a ba chroniqueur à Paris ba chroniqueur ba mindele ba pour na la kana ba Denizo na la kana ba Jean-Jacques Bourdin ce que na chaîne na mitien Paris TV mo na mindele après a on a na Champs-Élysées na Fouquet Rolia pour na ba rendez-vous kuna ya on a lobi na bino puis to kana ara ko fingati merci nelenga Congo ne ba ya minga mais oezaka ka après mes tests boy bakango ba mindele ku ba bundanga na plateau qui dit plateau ezaka ba makambe belé mais bola na sango ba congolais to lingana bocha promettre nga bitumba bendeni bocha Kofi ba bundanga plateau na otindi maître Tigana na otindi la yo maître Chico na otindi la yo ba chura mboma na otindi la yo ba moni ba kama ba kombo bungaka donc ba maître à Paris bazali na ba maître Vala donc na sepeli mais tout soutenir de konabiso total la mabete pour Jésus pour na sukisa bakanga ke moi simoko boye ba sala ye makambo ya mystique batuni Jésus atia que le knase alobaki na bango nani o asali subita bambeli banga tango via telbaki dans mutaraki te qui n'a pas péché ba yema na manje modi commandement naza fanatique ya musique ya yete ngapi na mabena nga ceux qui baliba balokanga batu ya makambo wana tubizu to kangama. Merci, c'était Zikondo de Paris, chroniqueur il y a Paris. Donc ceux d'autres qui les micro merci pour Zongi, ça y est, j'espère que vous sepez. Donc, continuons. On peut s'en mettre en pour boire te belé na d'accord, merci. Merci, Matokuta na Elenga Congo TV, Samicom TV, Team TV. Merci.